voto de muita boa disposição, você que está do outro lado a nos acompanhar. Queremos dizer que nos encontramos aqui no Centro de Acolhimento da Igreja Quimanguista, Kinshasa neste caso, dia 25 de novembro de 2012, onde nós nos encontramos ao encontro dos nossos irmãos afro-americanos que escalaram o aeroporto internacional em Njili ontem. Neste momento estão conosco aqui no Centro de Acolhimento, como eu disse. A reportagem está a ser feita aqui, tal dito centro daqui Quimanguista, através do repórter Papá Lucas. Como vocês sabem, neste caso, assim que sou eu, simplesmente pesquisoio, presente aqui neste evento do dia 25 de novembro de 2012. Neste caso, nós, dentro de minutos, vamos começarmos o culto dominical de hoje. Também, para vos adiantar que se encontra também aqui o representante nacional de Angola, o senhor Lucas Bamba, está presente, e as outras entidades da Igreja Quimanguista, neste caso do mundo inteiro, aqui se encontram. Como eu disse, a reportagem não vai tardar muito. Daqui a pouco nós vamos mostrar-nos como é que o verde e branco aqui, típico da Igreja Quimanguista, como está a vibrar. Para vocês, votos de muita boa disposição. Vamos voltar-nos para atualizar os fatos. Obrigado.
mpona kokumisa yango ezali na eloko nini oyo ezali kuna na mabele okokumamela banzambe ya lolenge wana te mpe okosalela yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa bato bakoyinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bana ngai na makambo na mpamba kanisa ngai na mokolo ya kopema Conservando a lei do Senhor, fazendo a sua obra. O Senhor Jesus abençoará, gloriaremos. Senhor Jesus, o Salvador, Senhor, tende-nos misericórdia, Senhor, se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Senhor Jesus, o Salvador, Senhor, tende-nos misericórdia, Senhor, se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Pai que mão consolado, ó Pai, tende-nos misericórdia, ó Pai, se for pela nossa iniquidade, quem poderá salvar? Nous
America,
la
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. O gracious God of creation, you who we all look to as the ultimate giver of life, the creator of all that is good and marvelous, for you this day. Thank you for giving us a family. Thank you for giving us a brother. Thank you for giving us a son, Jesus Christ. Thank you for sending Papa Simon Kimbangu. Thank you for Mama Mwilu. Thank you for all that you have sent to guide us and direct our path so that we can be most perfectly pleasing in your sight. We come this day humble, thanking you and at the same time asking you, O Creator God, we ask you to guide our path in all that we do as we begin this good news service and we hear from the preacher of the day. We ask you, Father, to inspire him, give him a message for us, because we are living in a season, as you know, of great turbulence, and we are on the crest of great joy. We walk not with hope, but we walk with faith, Almighty God, knowing that you are present and that you will be good for your promise, and that in the days to come, our brothers and sisters here in Africa, our brothers and sisters in America, will be joining hands in a precious movement to make certain that your kingdom is present here on earth, that there will be peace restored in this precious country of Congo. We know it, we claim it, and we thank you in advance for all that you will call us to do. In Christ Jesus' name, and in the name of Papa Simon Kimbangu. Pai, Filho e Espírito Santo. Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, que amém. Nós reconhecemos que temos sido pecadores, porque inúmeras vezes temos cometido contra a tua santa vontade, mas neste momento pedimos o perdão
por tudo que nós fizemos. Papá, perdoa-nos, porque somos tua criatura, porque somos teus filhos. Papá, merecemos o perdão. A verdade é que o dia de hoje é um dia de significado extremo, porque é um dia, portanto, que marca aquilo que se foram as profecias de Papá Simão Kimbangu em 1921, que os vossos irmãos afro-americanos que saem de cá com tanto sofrimento, mas haverá um dia e eles voltarão e hão de reganhar, portanto, a profecia dá-se, portanto, aquilo que é cumprimento. É verdade, Papá Simão Kimbangu, nós não temos nada, portanto, a dizer. O que podemos dizer é um grande obrigado a Papá Simão Legacies, porque aquilo que o Papá pronunciou estamos a ver com os nossos professores. É por isso que o Papá, e continuar naquilo que é, que o Papá nos recomenda sempre, o amor, as obras e dentro, portanto, dos mandamentos. Papá não nos deixa que Satanás nos deite longe, porque Satanás tem um plano maléfico, mas nós sabemos que se nós vivemos, vivemos por Ti. É por isso, Senhor, perdoa-nos todo o mal, dê-nos aquilo que é a perseverança, que nós possamos continuar dentro da Tua seara, aquilo que está longe, para que nós permanecemos da Tua obra, desde hoje até a consumação dos séculos. Assim te pedimos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Komise, nzakumba bona, nzakumba bolimo warati. Ndewele ki nzakumba kaka banto bo kidi. Bouma efe. Ilengene we ya kaki bona okande walikinda. We njo ontolonto, ondo imeda afa ofitana. Lolo ifuata loikoja seko. Prophétie yo okisama. Buki wa basa kwebaki na posama kitepende bekrogene. Zabakitanye, otutumiso, tosoro tukai kimya, otukai wanya, tosoro mokolomone bonene, mokolone bonene, la boka wenga, la boka waboyi, wabande batiko, basekamaki, to iso tokwe bole nyama, tatoki bantula dotomitio, ayo ko osio timwa ngurumbe. Lao itakuwa malenda kwa shekala mongo tatatibu ni nyumba kukiangali. Jambe bolimo warati tutika buke busika lawe dolikia nzakomba wokia nzakomba yango
o akamu tapa kianye oyo ni molisonda likuku teto kidepanto la bilenge et que construit manata bonyolo papa simo ni kimango wena ki basi ya eba kito yo kotosole woigole nda kumekito oyo kuiga yala nisoli mayoko ila kabe kike akukira Aya kendisa sonama mukembo wa mfuluzi Riza rapate kolowa Waisu wa mfuluzi Bunge Zulu seivo banga Watu anzambi sebeko tangere Ole kemiza sonama Mukembo wa mfuluzi Riza rapate kolowa Waisu wa mfuluzi Bunge Zulu seivo banga Watu anzambi sebeko tangele Ale kemiza sonama Mukembo wa mfuluzi Riza rapate kolowa Waisu wa mfuluzi Bunge Zulu seivo vanga Watu anzambi sebeko tangele Ale kemiza sonama Mukembo wa mfuluzi Riza rapate kolowa Waisu wa mfuluzi Bunge Zulu seivo vanga Watu anzambi sebeko tangele Ale kemiza sonama Mukembo wa mfuluzi Riza rapate kolowa Waisu wa mfuluzi Pe abate l'avion. Ikayawe amos l'avion elominaye pe après l'avion ngonunaye. Ikayawe amos elominaye et pas l'avion après l'avion kimia. Tout le monde est là.
Tata Mwana, Tata Molio Monsanto. Ba cellulaire na biso nyonso etikala éteint ya kokangama. Makelele te kotambola pete. Culte ezali ko passer en direct. Topesa impression ya malamu. Naboyo bayaki na sima totangaki liboso loyemo na Dawidi ya nkama na toko mibale na motoba. Psaume de David chapitre 126. Molongo moke ya yambokino na oya motoba suka. Totangaki mokana ya mibale ya Moïse to Exode. Mokapotoko mibale molongo moke ya yambokino zomi na suka zomi na sambo yango nde mibeko zomi. Sasa epi ba mama batata tozali na mikana mibale tokotanga. Ya liboso tokotanga mokana na Isaya mosakoli. Isaya mokapo tuku motoba na moko molongo moke ya sambo kino ya liboa suka. Tokotanga lisusu na bayebeleo mokapo zomi na mibale. Tokotanga na molongo moke ya zomi na minei pe zomi na sambo suka. Ésaïe chapitre 61 versets 7 à 9. Puis l'épître de Saint Paul aux Hébreux chapitre 12 versets 14 à 17. Toti elika ete ntembezalite tokotanga na version ya lingala na texte oyo tokotanga malembe
moto na moto ayoka phrase par phrase. Ésaïe chapitre 61, verset 7. Na nkomo na Nzambe tata mwana tata molio mosantu. Yahweh alobi. Bato nyonso bazalaki kotiola bino. Bakotikala ata na bomengo moko te. Bosambwaki na ndenge ya mabe koleka. Kasi ngai nakopesa bino mabele ya banguna na bino. Bokozwa mboka ya monene koleka. Bokozala na esengo suka te. Mpamba te ngai Yawe nalingaka bosembo. Naboyaka babotola bato bomengo na bango. Nakokokisa elaka oyo napesaki na bino. Nakozongisela bino bolamu. Mpe nakosalela boyokani na bino. Boyokani na bino ya libela. Bikolo nyonso ekotosa bana na bino oyo bakoya na nsima. Bato oyo bakomona bango bakoyeba ete bozali ekolo oyo ngai Yawe na benisa to na pambola. Tokotanga na version française. Yondo zali ya bomoi, yondo zalaka yompo zali mpe okozala libela. Likamo yonkolo Yesu alobaki ete mosungi molimo mosantu akoya koumela libela kati na bino. Elaka yango ekokani epai na biso baye tozalaka biloko pamba. Tataki mbango yo zali koumela kati na biso. Ezali sango malamu, ezali esengo pona biso. Te ya biso bana bayo ebandeli pe kino na suka na programe ye. Na bolingo penke mo ya bino misato abole na nkomo na tata mwana tata molio mosantu. Amen. Ba mama batata bandeko. Mokolo mwa lelo ezali mokolo moko monene. Mokolo mwa elaka, mokolo mwa esengo. Mokolo yo Nzambe abongisaki pona biso. Likamo na tata Nzambe soki eyeli bino. Esengeli bino ya liboso boyamba yango bondimela yango. Bato nyonso ya mayele bazali kati na bino. Esengeli bino bososola likamo yango. Esengeli bino mpe bosakola likamo yango na mabota manso ya mokili mobimba. Yango nde ezali mapamboli kati na bino. Likamo na Nzambe na reprendre eyaka epai na bato na libota. Soki likamo na Nzambe ye epai na bino emonani epai na bino. Boyamba likamo yango bondimela yango. Boyekola yango, bososola yango, bosaleli yango te. Bonyati yango mpe bobwaki yango. Ekokomela bino bololoto pas ezanga ndelo. Ndakisa. Likamo na Nzambe ekomaki na bato na Ninive. Jonas atindamaka na Ninive epai na Nzambe. Pona koyebisa bango ke na misima na mikolo tuku binei Nzambe azali koboma mboko.
me awa bato na Ninive bayokaki likambo yango, bayekolaki yango, basosolaki yango, basakolaki yango na mboka na bango mobimba. Kino roi mokonzi na bango ya vandi na kati na trône. Bato na maele bato nyonso basosolaki, bayokanaki, bayekolaki, balobi tolongola bilamba tolata ngoto tovanda likolo na putulu tolela epai na Nzambe tango mosusu akoyokela biso mawa. Awa mboka oyo ya Ninive bayokaki liloba, basosolaki yango, basakolaki yango, batosaki, mboka wana ekufaka te, babikaka. Nakamata exemple ya mboka oyo batiolaki liloba na Nzambe, basalelaki yango te, basakolaki yango pe te, bamonaki yango eloko ya ntina. Mboka lokola Sodome et Gomorrhe, Nzambe ayaki na mboka wana, bayokaki ete bantoma bapaya minene baye na kati na ndako na Lot, bayokaki. Me batu wana bazalaki na ntina na makamu oyo, bapaya wana bayaki na ndako na Lot te, bazalaki na ntina na yango te. Bayaki miango mpo ete baya kobudisa Lot na kati na ndako na ye, epui basala mabe na bapaya oyo bazalaki na ndako na Lot. Lokola liloba oyo ezalaki Nzambe azalaki na kati na bango, bayambaki yango te, basosolaki yango te, basakolaki mpe yango te, bazalaki mpe na ntina na yango te, Sodome et Gomorrhe ezikaka. Obele Lot na bana na ye babimaki na mboka wana. Nous sommes en train de vivre un grand moment de l'histoire. Mais bato bazali kososola te tango oyo biso tozali. Batata wa mama bakimbangisto toyembaka nzembo na ebandeli ya losambo na biso pe na bareunion na biso nyonso esika nyonso bakimbangiste. Depuis tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbango Kiangani akamati mokumba toyembaka nzembo, me ezali na Kikongo mingi toyebaka maloba ezalaka na nzembo wana te. Yango wana avant tokota na commentaire ya Psaume 126 nakomeka koyeba nzembo wana na lingala tolanda maloba kani ezalaka na kati na nzembo wana. Elaka ya Nzambe alaka ngai na bolenge bwanga, natelemisa mosala mwa ntoma mwa Nzambe. Elaka ya Nzambe alaka ngai na bolenge bwanga, natelemisa mosala mwa ntoma mwa Nzambe. Tosala mosala mwa Nzambe na solobe, na solobe, na solobe. Tosala mosala mwa Nzambe na solobe, mokili mobimba tobikisama. Tosala mosala mwa Nzambe na solobe, na solobe, na solobe. Tosala mosala mwa Nzambe na solobe, mokili mobimba tobikisama. Nkolo Yesu alobaki boye, ngai nazali solo pe nazali bomoi. Ngai nazali solo mpe nazali bomoi. Je suis la vérité et la vie. Moto nyonso asalelaka Nzambe esengeli asalela ye na solo. E moto ya kosalelaka Nzambe esengeli ye azala moto oyo azali na bomoi, elingi koloba mosantu. Lokola Nzambe azali mosantu, biso bayeye abyangi mpo tosalela ye, il faut tozala na solo e tozala basantu. Nzambe apesaka elaka na bana na Israel ndenge totangi yango na Psomo. Bazali kokumisa Nzambe bazali na esengo.
Ango makambo na minene na libota na Israël. Soki Moïse akotaki na kati na mokili na Égypte. Soko Moïse abimisaki bana na Israël na kati na bomo ezalaki na et à la fois général de généraux. Moïse était un architecte, était poète, était un mathématicien. Moïse était élevé dans toute la science de l'Égypte, c'est-à-dire il était prince d'Égypte. Mais azalaka na biloko oyo elongwamani na Nzambe te. Alors Nzambe tango amoni Moïse mpete a confier mission oyo ya kokena ko bongola bomo ya bana na Israël bazwa bonsomi. Nzambe akomisaki Moïse kati na solo Yus akotaki na kati na solo ya bwana ebengaka bonsomi. Et c'est comme cela que Moïse akokisaki bilaka mpo azalaki na kati na solo. Batata bamama soki ozali na solo te, ozali kati na solo te, tu feras rien. Donc sika boye bakomi kosenga epai na Nzambe balobi Nzambe salela biso lisusu bolamu oyo osalelaka biso. Babakisi moto oyo akendaka kolona, akendaka na mpasi, akendaka na minyo, akendaka na kolela. Me ntango oyo akokenda kobuka, akobuka yango na esengo, na esengo. Batata ba mama likano tozalaki kosakola mpo na bana na Israël ezali Nzambe oyo azalaka, Nzambe oyo azali mpe akozala ya bomoi, yango nde likambo ekomelaka biso. Avril 1491 na periode wana ezalaka bateme ya liboso ya bamissionnaire oyo bayaka na antique royaume de Congo. Ont été vendus comme esclaves outre-Atlantique. Bato mwindo bazalaka lisusu na identité propre te, bakomaki kaka marchandise et bakomaki kaka koreprésente bachiffre. Marchandise oyo ezali représente aucun peuple, aucune race sur la terre. Toloba kaka depuis 14e siècle à connaître ce qu'on appelle la brutalité corporelle, c'est-à-dire mpasi ya minyoko na kati na nzoto comme l'homme est noir. Il était un simple chiffre. Ce qui va le dire esclave, c'est-à-dire eloko, une chose. Banaliser, chosifier, marginaliser, eloko ya baba. Soki lelo tokoki kokumisa Nzambe ya biso, soki lelo tokoki kosepela, tokoki koloba nete Nzambe asali mpo na biso makambo ya minene. Exode chapitre 12, okotanga ngo na Exode chapitre 13. Comme les enfants d'Israël, 430 ans, Papa Simon Kimbamo abandaki mosala na ye. Akona nkoma na nkolo Yesu, libembe bisekwi. Bebonsono bamoni bakufa misu, bamoni bebonsono batelemi bakufa matoi bayoki bato wana nyonso tu babiki. Tata Simon Kimbango apesi elaka makambo nyonso ezala kobena elaka. Alobi na ntango oyo Nzambe abongisi biso tokozwa bonsomi, la liberté. La liberté est le bien le plus précieux qu'un homme puisse avoir sur cette terre. Kolomana Bobo, qui Bobo est sali de loi, est sali Koufa. Mais être libre, c'est le plus grand trésor qu'un homme puisse avoir. Et c'est un don qui vient de Dieu. Tata Kimango alobi mwindo akokoma mondele, mondele akokoma mwindo, a précisé. C'est-à-dire, au temps fixé par Dieu, nous serons libres. Dans le contexte de 1925
1921 ezalaki lokola ndoto ndenge bana na Israel bazali koloba na ntango biso tozongaka na ye bakendaki lokola baombo kuna na Amerike na mikolo mizali koya bakoya kozongela biso na science na développement oyo bayekola kuna bakoyekola kuna epai na bamindele oyo bakoyekola kuna bango bakoya kozongela biso na bango na biso tokotonga mboka na biso ya Afrique et tokozwa tango oyo balobi la vraie émancipation, la prospérité, l'élévation ensemble. Maman batata pona mokuse bilaka oyo nyonso ekokisameli biso po solo ezali tata diangenda tata kisolokele tata dialungana batambolaki na solo wana tozwi lingomba eye tala culte tala ndenge biso tozali kosambela tala démonstration et organisation sacerdotale oyo ezali na kati na biso. Mais à partir de 1921 jusqu'à l'indépendance, 40 ans de persécution, il suffisait de citer le nom de Simon Kimbangu, bako kangayo, bako juge yote, ok, relégation, yango no mona ka totele bisaka, ba relégué, bana ya batata, to ba ndeko yu bakotaki na boloko, na tina na sango malamu. Oh. Lelo komi réalité tala lingomba. Tala ndenge biso tozali kosambela tozali sika moko oyo nyonso po batata na biso tata kisolokele tata dialungana tata diangenda mokonzi abule atambolaki na solo nkolo so alobi nga nazali solo nazali mpe bomo oyo akosalela nzambe asalelaka ye na solo mpe na bomo na kati na ye bilaka ekokisamaka. Soki lelo bandeko na biso ba-africain américain baye tomoni bango lisusu toyami bango mokolo bana lobi le 24 lelo le 25 ndenge tozali komona bango soki lelo tozali na esengo na komona bandeko na biso ba-africain américain bauti mosika bakomeli biso tozali na bango c'est parce que papa Simon Kimbangu Kiangani azali na solo. Soki azali na solo te bilaka bikoyi kokokisama te. Soki lelo tomoni makramo tozali komona ndenge libondeli ya reverend Yolo basakoli na kala bantoma bato minene bazalaki na mposa bamona makramo oyo me bamoni yango te me biso tozali komona yango. Soki ezali kokokisama c'est parce que tata mokonzi abule oyo azali kokamba biso azali na solo yango wana pour clôturer ce chapitre elobaki na biso boye ndenge nayebaki yango na nzembo mosala na nzambe tosala yango na solo po mokili mobimba ekobikisama na ntina na solo na ye asali première et deuxième conférence internationale bato na mayele bayaki awa mpona nini bayekola likamo ya tata Kimbangu. Pour la première fois, allez, carte il y a sacrifice, il y a calvaire, il y a papa Kimbangu, et c'est là qui déployé. Ici à Kinshasa et à Nkamba, batona mayele, basanganaki, bayekola likambo yango. Donc il va en profondeur dans likambo la bisoté. J'avais effectué un voyage en Afrique du Sud à Johannesburg. Tango na wuti na Johannesburg na kutanaki na mundele moko. Tango to solo la mundele wana monsieur Krabo. Na zo ebise na monsieur Krabo. Papa Kimbangu avant bana mosala na ye azwaki ndika moko ya kopola. Une amande pandiste pourrie a baloni yango na loboko na ye s'était transformé en une noix fraîche et savoureuse. Et papa Kimbangu avait dit nakupenda sana. Alors voici comment le Christ transforme un pécheur en une créature nouvelle, agréable à Dieu et le met au service de l'Éternel. Dans le même
moto na masomo moto mabe akamati ye abongoli ye akomi ekelamu ya sika ya malamu akomisi ye kotise na mosala na nzambe. C'est ce que j'avais dit à M. Travaux. M. Travaux a intériorisé ça. Plus tard, M. Travaux a commencé à Kinshasa. Je l'ai amené en Ghana. Biso toza kosenga na yo papa, salisa biso lokola tozalaka na bamoka bapaya, tozwa ba titre de séjour. Salisa biso tozwa pe misala na bamoka ya bapaya, sika tozali kokende mpoto ya kotonga Yerusalem na sika. Est-ce que ndeko wana asengaki mabe? Non, asengi malamu. Asengaki mabe te, asengaki malamu. Et quand il a terminé sa demande, maintenant Mundele a fukami à son tour. Abani kosenge pa ina papa Simon Kimbangu Kiangani. Mondele atali papa Simon Kimbangu Kiangani. Maye bani ko bimaye na misu. Nabi mais qu'est-ce qui se passe dans M. Travaux? M. Travaux a lobby, papa, je ne te demande qu'une seule chose. Nazo senga et pas na yo kaka likambo moko. Papa pe a se concentrer à kotalaye, mais c'est Travaux, pardon, moi maye zali ko bimaye na misu abi papa. Komisangai mon centre. Komisangai mon centre. Je demande auprès de toi la sainteté. Bon, entre Bangomi Bale, Nana Sengri Kamamala. Papa, komisangai mon centre. Mon centre. Mon centre. C'est tout ce qu'il a demandé. Et réaction, un professeur d'université, M. Travaux, il est docteur à thèse, à Fukanazo Lela. Ah oui, papa, comme il s'en est mon centre. Le lendemain matin, Tokalisa qui est souki negewana. Tout le monde, M. Travaux, tout ça, kuna na kumba, pour na mabanga. Amoni batu bazako mema mabanga. Abi nini wana, abi non, toza kotonga Yerusalem nam. Mais ce Travaux, akeiti kuna na kumba, akamati libanga tina mutu, azali ko matana yango. Biso mususu toyokeli mais ce Travaux mawato, bi tout ça lisayo. Abi je cherche ma bénédiction. La sainteté. Ba Dieu li un peu photo. Batata ba maman, biso bato mwindo, tozalaka na likamu moko ezalaka maladi ya mpasi kati na biso, la négligence. La négligence. Toyambaka likamu, toyekoli yango, tososoli yango, mais nous n'allons pas jusqu'à la fin. Mpoto bimisa likamu, yekoki na biso ko bimisa pe, résultat est monana. Nous restons suspendus quelque part. Mais ce Travaux, le jour où il prenait l'avion pour rentrer en Afrique du Sud, à Talinganamis, à Tekama-Lobokone, na Toro, à Maï Pasteur. Il y a un pasteur. Tata n'a pas un pasteur. Son père et lui, ce sont des professeurs et des baptistes. Kuna, na l'université de Johannesburg. Maï Pasteur. Ponani, likamo na lobelaki et kote laki na motema. Azalakane loko moko aluka kana bomo inaye. Azala mon centre. Ko sale la nzambe, ba sale la kanzambe na solo, mpe na bon centre. Sans cela, il n'y a rien. Deuxième texte. Toko ume la kundate batata ba maman. Et l'obami na biso était Mobeko. Mobeko. Mais l'introduction à Mobeko Nzambe alobi ngai nazali Yahweh Nzambe na yo oya bimisaki yo na Égypte et c'est ko zalaki na bombe. Pourquoi Dieu met ce préalable? Est-ce que ezali Mobeko? Non, ezali Mobeko te. Mais pour nani Nzambe ati yango une sorte de préambule. Ngai nazali Yahweh Nzambe na yo oyo abimisaki yo na Égypte na ndako na bombe. Est-ce que wana ezali Mobeko? Non, ezali Mobeko te. Mais pourquoi Dieu a-t-il mis ça? Parce que Dieu aime ce qu'on appelle la reconnaissance. Nzambe algaka reconnaissance. Ce qui a sali au beau l'âme. Surtout qui te donne la liberté, le bien le plus précieux pour un être humain. Dieu aime que l'homme soit reconnaissant. Et
l'homme s'attache à lui, Dieu. C'est comme cela que plus tard, au monitant oya zali ko pona bat, selon bénédiction et pesamaka na bana en Israël. Léa alingamaka na Joseph na Jacob te. Jacob aimait Rachel. Rachel était très belle, ravissante et tout. Jacob était amoureux de Rachel. Mais Rachel était stérile en ce moment-là. Mais moi, si naïe à Liboso, c'était Léa. Léa a Zakobotate. Léa a jugé, pardon, Rachel a Zakobotate, mais Léa, tout de suite, a botti moi à Liboso. Léa s'est dit, le kolanga na botti lié moi na mobile, ya Liboso, boye. Alors, ako kanga manangai, ako kanga na Rachel. A Monica ka Jacob azolinga yete. A botti moi na mibale. A dit, je crois que cette fois-ci, ako kanga na nanga. Mais Jacob azo kanga na kakate. A botti moi na misat. A dit, cette fois-ci, ce troisième fils, na moni, il va s'attacher à moi. Et c'est comme cela qu'il a donné à ce fils le nom de Lévi. Attachement. Kukangana na nkai. Mais Dieu a dit, il ne va pas s'attacher à toi, Léa, mais ce fils va s'attacher à moi et il sera à mon service. Yangwana et Baneli Kamabenga Kaba Lévite. Ceux qui sont attachés à l'Éternel, ceux qui sont au service de l'Éternel. Et c'est là que Aaron est sorti et ses trois fils. Ceux qui sont au service de l'Éternel, qui sont attachés à l'Éternel. Nzambe alingaka lokola biso tozali to kangana na ye to zala reconnaissant oya saleli biso bolamo to kangani na ye to simbi ye. Sans cela, tu peux même pas avoir la bénédiction. Je vous donne des exemples. Au monde Jacob, tangoye azalaki na posa ya lipambo la kutani na moto oyo ba bunelaki na na buto mobimba asakani s'est agrippé à cette personne qu'il ne connaissait pratiquement pas a kangani na ye alobi oyo azalika ka nzambe tu ne partiras pas si tu ne me bénis pas. Tout le monde ezali kotana mais il avait toujours cette préoccupation. Il faut que tu me bénisses. Tu ne partiras pas si tu ne me bénis pas. Et c'est comme cela que le nom de Jacob a été changé à Israël. Dieu l'a béni. Et c'est comme cela que plus tard, pour que Jérémie a dit, Alakamama be moto ya sale la kamusala na nzambe na jololo. Nzambe alingaka batu bakangana na ye. Basimba ye, balinga ye. Yangwana na kati na mobeko alobi, baoyo bakolingaka ngai, pe batosaka mibeko na ngai, na salelaka bango bolamu. Soki yo lingi ye, soko kangani na ye, soko tosi ye, akopambola yo, na mabota na yo nyonso. Yangwana batata ba mama mibeko yo, esengeli biso to tosa yango, to meme yango. Pour terminer, naza kotangela bino na chapitre yo. Likamo oyo yantina oyebi batata ba mama bandeko tobengaki bandeko misato bayaki kosambela tomonaki mama Ramona pasteur Ramona asambeli na anglais biso baye toyokaka anglais te tozowaka ndenge azali kosambela bankombo oyo kaka ye azali kotanga yangwana nde tozali soko atangi nkombo songolo tolobia tomona azali kuna na nzela po bakombo ezali kolandanaka. Mais le reste, comme tu ne connais pas l'anglais, tu fais quoi? Ndeko mosusu ya utaki na Angola, mokonzi ya lingoma kuna na Angola azosambela na portugais toujours kobeba nkombo. Vous avez imaginé à peu près ce qu'on est. Mais tu ne connais pas le portugais. Tu fais quoi? Et tata nabiso à RDC, a bemi biso na ki mongo authentique. Kabwana, namabota nyons, batu bazali koloba. Yo kanisi ke moto wana azali ko seka, azali ko sakana. Ndokande azali ko sambela. Tangu na kenai na bangi, na koloto nzapa nguvulu
natuni asosa babiaza kusambela akusambela ningi abino azali koloba nzambe tata mwana mpe molimo santo nzapa baba nzapa molenge nzapa ingo toka bwana moto azali koloba yokanisi ke azali koseka nzokande azali koloba makambo ya ntina azali kosambela ka nzambe kasi toka bwana tozalaka biso nyonso esika moko na kolombi na mbanza kongo toka bwana mpona nini likambo nzambe apesaka biso alobaka na biso bokende na mokili mobimba bosakola yango makambo nzambe atinaki tosali le contraire tolobi biso tokovanda awa nous serons célèbres tobongoli makambo ndenge mosusu tobandi kosala makambo ezali contraire na volonté ya nzambe nzambe apanza biso mayele mazanga biso mundele na yo moto mwindu bozali bato bikelamu na nzambe mais kesene ezali na nini na mayele est ce que mayele la classe non totali awa badocteur à thèse bazali basali conférence internationale ya tata Kimbangu mboka na biso yo awa plus de 1500 docteurs à thèse. Et pourquoi on est là où on est aujourd'hui? Quelque chose nous manque. Mais tout ça, quelque chose nous manque. Quelque chose nous manque. Batata ba maman. Quelque chose nous manque. Il y a un vide et nous devons combler ce vide-là. Est-ce que Tozane Mayele, oh Yabutu, non. Bango kuna bazali na rose kwa na franc-maçonnerie na maikari na ekankar na banene na bamontre na babague na banane bilok nyonso wana bazali na mokuna mindele biso awa mpe bampungu bipo okomona motu akamati kaka losala na susu abinobele na nsima na ndako batata bamama sali mwa cérémonie ne paf jumbo jet a pumbwe ya kene ya za pilote avion mais na moi tout ça là quel côté quelque chose nous manque tango tokenda na Luanda omona kuna ndeko na biso mosusu azali secrétaire ya lingoma na biso kuna na Luanda c'est un pilote dimanche wana mpe akenaki na Zimbabwe tout ça c'est un pilote akumba avion na biso ko kamati ndeko na biso ya za pilote tolo bana fanfare to betele musique tala ndeko na biso azali pilote akosepela po ezali mosala ne asalaka na moi soko to kamati moko na biso tozalia oyo mpe moninga na biso azali pilote ya makasi akamata kobele nzete na kombo anengisi yango ekomi Airbus akei pilote ya boye akomona na ndenge nini faki tobetela ye maboko topesa ye musique akotomboka akoba moninga nazali ndoki mais mosala oyo ozali kosala ezali ya soni ezali ya mabe totika yango opombobe na butu me na moi opombwa te baninga basalaka checking bakei kuna basali checking balati costume bakoti na avion mais yo olongoli bilamba nyonso osalaka checking te opomwi kaka oke c'est pas sérieux yango na batata bamama biso tokomi na esika oyo nzambe alobi na biso toza kokenda na kulumbimbi ezali likambo moko ya kitoko tokokenda kuna na ngola mpona nini nzambe azongisela biso mayele tosala bainvention toindustrialize mboka na biso tozwa économie moko forte et développement na biso wana tozala na armée moko puissante tosala ba arme biso moko ba avion de guerre ba arme ya biso moko en ce moment là biso tokokoma na conseil de sécurité avec droit de veto makambo yo nyonso toselisama donc kulumbimbi ezali nde likambo ya kitoko ezali elaka ya nzambe oyo azali kopesa elaka wana azali solo soko tokondimela ye tokotosa ye changement ndenge lobaka mokonzi ya Amérique changement ebandaki changement soki omoni moto azali koloba kulumbimbi kuna eloko ezali te ntina nini tokokende kuna te aza moto ya ndoki mpo ndoki aza na ntina kokenda na kulumbimbi te
azalaka na kolombi mine na sima ndako na moko aza na kolombi mine na sa mbeto bongo na mbanza kongo akina kosala susuni batata ba mama mpo na kosukisa ngonga na biso etamboli ya solo bolimbisanga na dernière partie oyo na senge na baninga Jésus ba pesanga nzembo oyo bango bayembaki pour nous permettre de souffler un peu tokota na conclusion matin bandeko na biso Jésus ki boya mbangu mpo toloba likambo oyo Esayi alobaki bati oyo bazalaka na bango biloko te bazalaka na bango batu te biloko bizanga ntina boyemela biso nzembo sala noki ntango ekoki Afrika nalingi tola na nzembo wana malamu tola na yango malamu mpenza tozalaka na biso batu te awa nzambe abongiseli biso. Dieu parle d'un dédommagement. Pesez vos mains. Nzambe alobi na ko dédommager bino mondele azwaki un quart nzambe alobi yo okozwa 3 quarts tozalaka batute. Dieu parle d'un dédommagement. Mondele azwaka un quart la science la technologie mais yo okozwa 3 quarts. Lelo soko kei même na baninga na biso ba chinois. Ba chinois ils ont au moins 800 brevets d'invention par mois. Tala économie na bango. Tozalaka koseka bango. Il n'y a pas longtemps, chinois zalaka muto dans le kumute, mais tala lelo. 800 brevets d'invention par mois. Tala chinois ndenge bato nyonso to bazolengela. Olingo tonga mwanda ko moko, même ata kuku. Pour le cas chinois ya ko tonga kuku oyo. Même ata kuku kako ya kuku. Il y a 2 mètres carrés. Pour chinois ya. Otali, mbona nini bazali na eloko oyo zangi. Mentango ekoki pote nzambe akokisela biso bilaka wana. Jejeki yembela biso nanu nzembo wa. Soko bo yembi yango bo kitisi mingongo. Africa.
Merci Jésus. Ezali matei monene batata ba mama. Biso toyaka mpona kokumisa kosanzola Nzambe, toyaka mpo tobondela, toyaka mpo toyoka matei, toyaka mpo tosalela Nzambe. Batata ba mama, tango ekoki po ete Nzambe ayeba kosepelisa yo. Me yeba ete lingomba oyo babengi yo kimbangiste ndenge toyemaka na nzembo ezali elaka oponama. Salela Nzambe na solo, mokile kobikisama na solo na yo. Salela Nzambe na kibosantu, mokile kobikisama na sima na yo. Batata ba mama, bilaka oyo ezali bilaka ya solo. Soko ozali komona mutu ata ya yekoli. Mais quand il commence à s'intéresser na likamata kimbangu, on dirait a yekolaki te. Non, a yekolaki. Mais loko nini ezali ko sala boye aponamaka uta bo mwana na ye eta kotelemisa mosala ya tata kimbangu ya toma na nkolo na biso Yesu Kristo. Ezali bo ponami ba mama batata pona mosala oyo soko ponamaka te soko tiamaka elembo te okoki kosala yango te. Potosilisa batata ba mama. Napesa bino témoignage. Omoni l'élection yotaki kosalama les États-Unis. Pesa bino témoignage. Soki omoni likambo esalami esengeli yo rendre témoignage na yango soki te komi na yo pasi. Bandeko na biso na États-Unis basengaki balobi senga loba epai ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani na nkamba asalisa po ete ndeko oyo azali africain américain azwa deuxième mandat. Ngai nakomisaki liloba yango na tata mokonzi ya bule na nkamba. Nous sommes le 5 novembre. L'élection est salami na mute. Okali loba papa mokonzabula zagozo miselanga lobi, je travaillerai dans ce sens-là et il faut azwa deuxième mandat azala réuli ponanin po bilaka ezala mokuse na lingili susu te bilaka ezala molai yangwana il faut azwa deuxième mandat po bilaka ezala lisusu molai te ponanin po azali na elembo. Baoyo nyonso bazali kozwa ezala na ngola ezala na bisika même ata biso tokotomoka Nzambe aponaka moto ya alingi na tina na elembo na ye mpo Nzambe azali na elaka na ye. Ngai mpe na bombi te na yebisi baninga mususu balobi nanga balobi mais kuna makambo oyo ya bango balobaka ya banani oyo bazali kolakisa kuna balobi ils sont ex-égaux. Yena mutuwane sa serré 48% ngabi Nzambe alobi oya lobi na ngai akosakati Obama akozwa deuxième mandat oya lobi na mais révérend ba sondage ezali kuloba ngabi sondage te pour la sondage te Nzambe mutu alobi. Et on est arrivé le 6. Le 6 au matin, baninga basengi lisusu. Nous sommes arrivés na jour J. Mokolo yango. Loba lisusu. Tolobi. Les soirs, on a presque veillé. Toye kokoma jusqu'à 3 heures du matin. Alobaki nangai akosakate azali Nzambe. Et moi je ne passerai jamais pour un faux prophète. Mais il est 3 heures du matin, bientôt c'est terminé, Gabi. Même en dernière minute. Et puis vers 4 heures, ça a changé. Et puis à 5 heures du matin, même lui-même, au talak na télévision, il avait des larmes aux yeux. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Yangwana natana ki hébreu pe nazali ko sili sané de sikawana. Boko kanisa ke zali fait du hasard? Non! Nzambe apesaka elaka. Quand Isaac azali kopambola mwana ne Jacob a subtilisé cette bénédiction. Moto azalaka na promesse c'était Esau.
Mais à cause de la négligence, souvent l'homme est noir, c'est ça, il a négligé. Il a passé son temps de futilité. Et puis il était polygame, vous voyez que chose polygame, c'est la campagne. Pas ça va polygame, mais aucun ça Monique, aucun ça Henriette, aucun ça Justine, vous avez aucun ça Makamoana, Banyama Bazari Koleka. Akaye Antoinette na sokona kuna mususu banyama bazali koleka il passait son temps et kuna bazali kolamba biloko lui basi négligence. Enfin tango réseau ezongi normal abomi nyama tango ya zongi alambi comme son père aime. Tango ya lambi, montakolobanete que ça c'est trop tard. Azalakite. Quand il est allé présenter la nourriture à Saleli à Momalamo, c'était trop tard. Le temps est passé. This is the moment. This is the moment. C'est le moment. Nous sommes en train de vivre là aujourd'hui un temps historique, un grand moment, le temps de changement. Et banaki depuis l'an 2000, Papa Diallo na Tiangan, alobaki na Nkamba, alobaki ce qui était à droite est allé à gauche, et ce qui était à gauche est passé à droite. Le changement, le changement. Et le président Obama campagne à Salakiamo sur le changement. C'est le temps de grand changement, le grand moment. Il est arrivé trop tard. Et même quand il a pleuré, alors dit papa, tu n'as qu'une seule bénédiction. Paul a dit qu'on rappelait Bissoawa, na hébreu. Tu n'as qu'une seule bénédiction, papa. Bénis-moi aussi. C'était trop tard. Même s'il a pleuré, que pouvait encore faire Isaac? Il n'avait que cette bénédiction. C'était trop tard. Comme on a trop tard et à monter. Le temps, c'est le temps. Le temps, this is the moment. Temps, c'est le temps. Batubaye baka histoire, il y a Roménite, l'adversaire d'Obama. Il y a Zalaka l'église à Mormon, à cette église à Mormon. Les Mormons, Bazalaka Batomoko, Makasi, Lingoma Wani Zalaka en Amérique, Mibeko Zalaki Makasi Katina Bango. Ils avaient une grande spiritualité. Mais quand le fondateur est mort, Babani Kolongo la Mibeko, Babani Kolongo Mibeko. Yangona papa Diangenda, Azalaki toujours qu'on rappelait l'histoire. Bokeba na Lingoma Mormon, Bezalaka na Mibeko, Tango Balongo la Mibeko. Et comment partir? Sur le plan financier, sur le plan matériel, Mormon, Bazamakas, ils sont puissants, ils sont des grands riches, des grands. Bazalina Makamomoko. Il y a Makas. Mais quand c'est arrivé le temps, Ndenge Zalaka Bazakoloba, à cause d'un seul repas, Ésaü a vendu son droit de fils aîné. Et quand fut arrivé le moment où il devait recevoir la bénédiction de son père, il le fut repoussé. Même s'il voulait récupérer, il n'y avait plus aucun moyen de changer la situation. C'était devenu trop tard. Romini, à Salaki campagne Moko Yamakas. Il avait battu une grande coalition. Soutenir. Il avait même rédigé son discours à victoire, son seul discours de victoire. Le 6 novembre, il devait être président des États-Unis. Il réalisait son discours. À partir de minuit, 1 heure, au fur et à mesure, tu as gagné dans tel état. Il réalisait les discours. 1806 mots. Date où on a créé l'église de Mormon. 1806 mots pour dire que nous, les Mormons, nous venons à la charge. C'est le moment pour nous, les Mormons. Il lisait son discours jusqu'à 2 heures du matin. Il avait son discours en tête. Il dit, Bazoye Bissé Balobi, tu as le vent en poupe. C'est toujours toi. C'est toujours moi. Il réalisait son discours. Ils ne savaient pas qu'ils avaient perdu quelque chose. Ils avaient perdu. Et nous sommes arrivés en 2012. 2012, prophète, Batonions, Balobi, et Zalimboula, il y a Bilaka Minene, il y a grand changement. Bamoussous Balobi, c'est la fin des temps.
Et quand on est arrivé à la fin des temps, le grand moment pour que Batoyo Bazalaki na likamu ya munene, puisque, abazwa eloko yango, drapeau yango ezala ya bango, il fut repoussé. À 5 heures du matin, il avait de la peine à sortir ou à téléphoner à son adversaire pour lui souhaiter plein succès. Les choses ont changé. Patata ba maman, c'est ça la conclusion. Les choses ont changé. Alors Nzambe akamati oyo azalaka na libota et tulamaka bato bazalaka komona lokola biloko bizanga ntina bazala bango na valeur te et contre toute attente second mandat. Mais carré à mon aîne. Mais comment les choses se sont passées comme cela? C'est ça ce que Dieu fait à celui qui l'aime. Tala. Oh, batata, et sali bisoko ke na moko na moko. O moni lingombo. Ah, mi beko résolution, mi beko. Besoko bino boboyi mi beko. Bozali kolongola mi beko. Ata bokomi lingomba monene, ata bokomi na bozi, bokomi na makamunyons. Mais vous perdez quelque chose, vous perdez la spiritualité. Au moment où bokolunda, bozwa yango, bokozwa te. Mini na kata lingombo, bazwaka bilaka ya papa diangenda. Papa diangenda lobaka na ngai boy. Ngana kosala boy. Mba wacholaka mibeko. Tangu komi na elaka yango, ajali na mposa, ete asale yango po, balakela ki ete yende mutakosalela yango. Mais moto mususu akomi kosala yango. Et même ici, akoki kolela, il y a plus